Masia, Tumba Domanueno et Pembe Chero dans Yo Mamaleki. Chante la belle de belle. Balobi azalaki awae, balobi alekaki awae, alobi lobi ndenge amesana, asopi sopi lokola libakae, na monoko se komonanga, akotongo kofinga kitoko ezali na ngai, atuta libakunge ngambo, publicité se na koma mobali na ngai, alobi basombeli elobango, akokende kobota na poto, alobi se na mobali na ngai. Notre bagage est une personne en ligne. Balobi azalaki awae, balobi alekaki awae, balobi lobi ndenge amesana, asopi sopi lokola libakae, na monoko se kombonanga, akotongo kofinga kitoko ezali na ngai. Atuta libakunge ngambo, publicité se na komba mobali na ngai, alobi basombeli elobango, akokende kobota na poto, alobi seme ya mobali na nga, bafami ya mobali na nga balingi ye mingi, o nyonso lokuta o mama bisalela ye. Bombandanga na bangaka te, bameka mingi bakutanga ebende, yote nani Nazoyaka, Nazoyaka, bonsoir tout le monde, bonsoir Nazoyaka. okobenda benda singa se papa, mobali oyo azali se yanga. Okolekisa bango na yo pamba, otalosambo osengane na nzambe, atindela yo mobali na yo moko, okoganga-ganga kuna yo nanani, publicité ya bomba na yo nanani, mibalo yo ezali nde yanga. Olukaka mibayeba yo, olobaloba esuka na mopepe. Bonsoir, bonsoir, bonsoir nga, bientôt na kende kolia. Mikolo yonga zuwa ekomi ebele pa na papa na bino ya zuwa. Na yebite soki bolingwango ezo mata, na yebite zuwa mondela zo salela nga zuwa makasi. Soka moni nazo sala direct zuwa ezo mata. Nga mama lopango na bino na yebisaka bino ki fale na konda, fale na zongela. Bomoni awa tolataka gene te. Bomoni awa tolataka gene te. Tolataka gene te tozandi ngoyo. Bomoni awa tolataka gene te. Bomoni awa tolataka gene te. Ngana yebisaki bino bokokonda. Mama lopango na bino bokokonda. Ba oyo basalisa o ba ano gastrite. Ba oyo basalisa o liposuction o vimba na yo lisusu. Bazwi batonga ba chubi ba bendi mafuta o vimba na yo lisusu. Ngana zwi kisi mosusu parce que awa au fait tokonda ki hein, tokondi on a perdu donc tozana réducteur de faim, tozana brûleur de graisse. Awa maintenant tokomi ko sala libumu ekonda ezala plat. Donc awa tokomi ko travailler libumu. Donc na mama lopango na bino bakisi oyo nasombi kozala na mbongo oyo bakisi na nga moko parce que nga avona lia bomona oyo ya tongo yango te ya tongo. Là on va essayer bomoni oyo ya tongo tokokaki yango te na kosangisa na voilà. Oyo ya tongo tozo sangisa na kisi ya sika oyo eza brûle graisse. Donc brûle graisse oyo à base de thé vert, brûle graisse oyo eza 1000 mg. Lelo na meli masanga. Lelo na meli masanga. Au fait les boum nazo au fait gaz ezate. Gaz ezate mais bakisi oyo na relaxa ngote bozwa ki chance na la kisa ki bino digestion. Donc on met la ventre plat, on met la pena oyo. Donc na melaki déjà ya butute na ya moi te. Donc nazo sangisa ngolo kola na moi na melaki te na kokonda. Bato po ba loba pona nini ya konda ki. Fona konda. Donc na kokonda. Oyo ya pokwa.
Chancel qui Unzu, bonjour. Exaucé, bonjour. Naza bien. Donc, bochela nga mitema boke wapi? Parce que na lobi na relaxa, te bazo relaxa bino. Boke wapi? Hein? Boke wapi bochela nga mitema nzoka ndebo zala ka boy. Soki mama lopango lobi da bino ba relaxa kisi tali bokomi ko zietuka. Oh. Nazo sala ngo pona bino. Anga mama lopango na kondi bozongo na ngate. Hein? Na kondi nanga makambo ya kochaba mbeli wana na nzoto na boya ki nga moko kitoko boy na kende kocha mbeli na nzoto awa na azo awa ça veut dire nsusu ya fukusu donc poulet bazu ya kokamola nde ya kokap soso ya kokamola donc ebele bakisi oyo nga na sombi fo zala pe na mbongo soko za na mbongo te ezana bato mosusu etala ebele ya bakisi oyo nga na sombi donc lena kosala chute libre bato fo baloba mpo na nini akondaki donc omoni bakisi oyo nga na sombi awa fo zala na mbongo oza na mbongo vi esimbi tala bakisi oyo nga na sombi eza ebele fo nakonda fona zonga susu bébé après naza na rendez-vous et pas ya chirurgien nanga faut ba benda nga lisusu miso na koma lokola chinois miso mu bomoni bosusu ekoi bomoni oyebele abakisi oyo nga na zwi mpona konda donc na komela yango parara bakisi yango oyo toza na baconjac toza na combien de boîte 3 4 5 6 7 8 9 10 toza na 11 bouteilles comment ni 11 boîtes donc awa nayebisaka bino nga namelaka bakisi ya régime nayebisaki bino fotokonda nayebisaki bino fotokonda parce que eza na bato baza minene awa tozo tokisa soso na biso ça veut dire soso ya kotokisa na kilari nsusu ya fukusu poulet ya fukusu ça veut dire kotokisa donc omoni tala ebakata bakisi oyo na nango awa toza na ebakata bakisi awa nalobaki nga nazolakisa bino moto mokili aza compliqué nga nazolakisa bino nayebisaki bino mama lopango ya kokonda nakondi nayebisaki bino tozokende mokembo me bozobenga nga na ba 4h du matin 5h quelle éducation besoin c'est pas grave mais lelo na relaxa te na laxi bino bakisi na relaxa kombo te bozwi punition ba oyo tozalaki mabongo minene ba oyo bakitaki na relaxa te parce que bomoni kisi oyo lena kobima lisusu na komi boye lena kobima parce que awa na komi ko travailler libumu masse gracieuse et titi nyonso tu na se donc awa lena kolata chemise à cintre na bimi bakisi nyonso tu oyo esali mbongo ebeli olokende kokata estomac okende kokata nzoto te mama lopango azali asunga bino malgré mikakatano e jalousie epa na bato awa jalousie je suis né bato mosusu jalousie nga makambo ya jalousie etalinga te déjà naza star via star etambolaka ndenge wana via star soki na vie ozwa jalousie ekotaka makasi me nga nalandaka jalousie te donc naza wana mpo nasungaka bino bokomprendre naza moto moko boye nazalaka motema mabe te donc bakisi yango oyo baoyo bamelaka bière botika bière baoyo bamelaka bière botika bière donc mama lupango akotafunda bomoni yango kifunda bakisi oyo soki oza na sida komeka te komela te sida komela bakisi oyo tokokufa nazoyebisa bino verité oyo oza na sida obelaka oyo komela te oza en bonne santé te komela kisi oyo te parce que kisi oyo eza na régime awa tozokota en fait régime draconien
Là, c'est le régime draconien. Un régime draconien, ça veut dire, na une semaine, beaucoup de kima, net na beli. Beaucoup de awa déjà tokiti, hein. Awa déjà tokiti, awa. Soko belaka, belaka kiso yete. Parce que ce sont des compléments alimentaires agressifs. Donc, soko belaka estomac, ngana belaka estomac. Soko belaka tension, okoki komela, soko belaka estomac, okoki komela. Mais soko dana maladie wana eba belaka maladie ya nyama, komela bakisi yote parce que lera kozwa ba graisse, akomezwa ba graisse okufi. Ngana koyaka te na kunda bato. O destin la kisaki mama lupango te. Nga lokola bolingaki tokonda elongo nazo lakisa bino. Non. Awa lelo nazo mela oyo. Donc oyo c'est bien écrit matin et soir. Ezandenge mon côté yango. Donc oyo o obelaka. Onyata ligorodo na vina yo, onyata nyoka, otambolaka onyata nyoka na mutu na yo, onyata nyoka, mais pas ya bato lakisaka te onyata nyoka, komela kisi oyo te, soko za munene, kende komona munganga na yo. Donc awa ba oyo babelaka te, baza na bonne santé, ozolinga okonda zwa, parce que longi ya babebe nanu yite na kokonda lisusu, awa nazo sala taille 40, na komi toki nana ba pantalon ba 38 awa ezokita hein les soko na komi otambola na nzela na komi kaka boye ba pantalon ezokita donc awa oyo ventre plein na lakisa kibino oyo ventre plein awa na longoli sous 4 parce na zolia na longoli 4 comprimés nanga normalement 3 comprimés 3 gélules ya pamba yango oyo Lena kolia esala na libumu ozela botala ngana kosaka bino te nga awa na yebisaka bino vérité awa tofingaka te na yebisaki bino awa tolobaka vérité eza page nanga je fais ce que je veux mais je n'insulte personne donc awa bino moko boyebi c'est la page de Mama Lupango boza ba abonné nanga to créer famille ata obiso to sali émission to silisaka bandoki balekaka po batala donc to zui oyo za brûle graisse hein oyo za brûle graisse donc brûle graisse oyo to zwa misato brûle graisse yango oyo bomoni yango oyo ba brûle graisse yango oyo misato hein mokwa yango deux tozonguluta na monoko tozwi mai na biso totie na verre nga na bangaka kusite parce que ce qu'on a en bonne santé. Maman, le système de croquage. Gomeli. Ozui oyo. Ya tongo na ya pokwa. Ya pokwa oyo. Soko ozolinga olala te. Parce que oyo kosuba. Libomuno soto ezokita. Oyo. Donc le kola na melaki ya tongo te nazo sangisa ngona ya pokwa tolongoli yango nazo liango net mazoka hein net globo shingono kisi yango tomeli bomoni oyo na kolakisa bino soki motema etiti base motema eza komata bozobenganga na ba 5 heures du matin oyeba mpe nazalaka mpe na vi ya bandeko na ngai ba 5 heures du matin bozobenga nga oui Diane Mauku
monene leki hein mama lopango awa samedi boko jwa live kitoko ba pesinga source ba témoignage awa donc oyo lokola to bakaki yango hein to tiaki yango to bomoni esali nete potopoto esali nete potopoto bomoni esali nete potopoto awa tozo boma libumu parce que to bomaki ba graisse ya masoko to bomi ba tolo to bomi maboko awa tozo boma to bomaki pe na libumu awa tozo boma spécialement libumu kisi on a komela ki bino bokende koluka ngo ba oyo baza ya ngai bino nso boza ya ngai tante nanga tanti Célestine bazebizonda koti lisusu na mama tanti no kera wapi nzambe na hein neve na aseki hein na lobi lelo na kolakisa bino te bozana punition hein lelo na lakisi bino te bozana punition parce que soki moto moko na libota sali erreur hein baton na classe soki moto moko na libota soki mwana moko asali erreur ba pesa ka punition na bana nyonso to pour que bana mosusu wana oyo batikali ba comprendre pona nini mama asiliki mais lokola boza bana mama lera kokitisa motema akolakisa bino son bino mama lupango azate son mama lupango bino pe bozate donc toza moto moko bomoni donc na pesa ki bino déjà kisi ya libumu po bokondisa libumu maboko nanga pourquoi na poko emona naka bizarre je sais pas pourquoi mais ça va donc to tiaki na kati ekomi lokola potopoto hein donc lobby ce qui naza na temps et là ozo pesa papa godoma bomoni so ozo fana kana mundele alingaka ero yo tendresse ero bomeli apéro ero boke ko sala course ero boza on amoureux ero ozo sala makambo ebele mais soki bato bakomi ko benga jour wana na bosana ki téléphone ya kofungwama ba benga nazalaki na chambre quand même na salon parce que tozalaka na deux salons na mosika izo kanga maintenant nazo benga na kende mais donc lelo ba oyo boyokela kanga bokanga mitema parce que les nazo la kisa omoni na bato balingaka ngate bazo profiter ba mususu bakonda bozo comprendre awa to la kisa ka nyonso awa lobi na kokalinga soso nanga akokotisa ngona matembela lobi na kolamba soso bakalinga lobi na kolia soso bakalinga njire aya dongo te soso bakalinga donc lobby na bientôt na kata vidéo na cha micro on marche donc lobby na relaxation non hein lobby bolo baté mama lopango asiliki te fallait bozwa quand même punition non ce qu'on a na diabète au fait ce sont des compléments alimentaires bio je peux même vous montrer la boîte vous voyez le logo AB ça veut dire c'est un complément alimentaire bio parce que awa les to sala ka régime faut qu'on soit capteur de graisse capteur de sucre donc les to sala ka régime ezana bato mosusu bazana sucre belé na nzoto donc ezo benda sucre ezo benda mungwa ezo benda biloko belé na nzoto soko ozana diabète ce sont pas des compléments alimentaires qui sont sucrés hein eza sucreté même oyo eza bololo ya tongo eza sucre ya nini eza bololo donc c'est ça lobi na kosalela bino direct oyo surtout oyo brûle graisse oyo eza bololo donc eza bio hein ce qu'on a diabète au koki komela mais ngana melaka bakisi ebele au fait parce que je fais un régime draconien donc faut na konda bomoni mama na bino faut konda parce que là na so konda na bandeli susu taille na faut na la taille susu taille 38 déjà li bomo bomoni ndenge kiti awa gain te hein o li bomo na nga bomoni
parce que mibali ya ndako soki oza mwasi azwela yo mbanda ya taille semoule faut pas ezala awa tozomela obakisi mwa mai na kolakisa bino obanga te bon ndenge na kondi hein. Obakisi mwa mai likambo esili. Maintenant bakisi oyo nalakisi bino oyo na pokwa na kolala te, donc chaque 10 minutes nazosuba nazodrainer. Mama ige kalama marne yo nanga na telefone chilka moto na ngai depuis Italie na ndenge kaka ya sea tia numéro na messenger ndenge osalaki dernièrement tiela nga numéro na nga moko na bakise na WhatsApp. Nga moko na kolo kisi bokomi kowelisa kombo ya kisi yango nini. Mama lopango omoni mama lopango na boya sport naloba na kosala pe sport te. Depuis Canada, Victoria la légende, pardonnez-nous, pardonnez bana. Nako pardonner bino lobby, maman na bino lelo azana kanda. Maman na bino lelo azana kanda na siliki. Papa Godoma mikolo yo azolinga privé bino ba nini ba live na lobby te. Bomoni parce que bozo benga ba heure moko boye. Nako limbisa bino lobby, bo comprendre lobby na ko tiela bino ba kisi. Le bino kusali la bino mission na la kisi bino bakisi après samedi toke na live ya kitoko. Joela mafuta peniso ya nini? Donc yo soki ozana libala na yo bato ba benga kayo plus de 100 personnes ba benga kayo téléphone le la kananda na yo hein. Ondi mango toko merci. Na olimbisa bino lelo na kolakisa te bomoni mama lopango bakondi lero ozokonda kokoyo zongela susu ba semuni na yo ba bière na yo parce que kisi oyo mibale oyo ezobenda mafuta ba sucre ba graisse oyo graisse spécialement oyo libumu okomi kaka boye mama lopango. La linga kelamba oyo parce que ça buka mapika. La linga kelamba oyo hein ça la nga jour. Donc mama lopango lelo apesi bana punition boko zwa ba kisi lobby. Ezana batongo susu penza bo babo ya ko luka ngo mama lopango zo pesa ba astuce. Nzambe. Na koko pesa bino ba kombote. Maboko nanga yango. Makolo ya mama lopango yango bomoni makolo là je peux pas. Là je peux pas. Te bokozwa toyoki bokozwa lobi parce que parmi bino ezana bato bazo benga bazo respect bomona kite lobi na tiela ki bino ba kisi wana na lobaki no m'appelez pas. Parce que nazolo banalingala, on le bon comprendre, bato bazo comprendre te. Donc je ne sais pas si je parle aux humains, si je parle aux cadavres,
je m'exprime en français pour faire passer le message. Nazoloba na lingala pona batonanga moko le mususu pele mutu ekobela nga kizunguzungu nazoloba na osala bino live ya kilari ba o ba yo kaka kilari te ba oloba oh azoloba monoko nini. Donc c'est ça. Nazoyaka oyoka mama pembe shero yo mama leki kombo mama leki hein. Nazoya ma soeur, balobaki trop baki kaka. Donc maman Lopango a lobby boye, maman Lopango a lobby boye, maman Lopango, mère Aboupia, yo photo sur la nazo zoe le sous na téléphone te pona nini, yo nanga to yoka na kinde nini, hein? Oh, botala ilamba moninge sani mazopo, hein? Na lobby. Lelo na kopesa bino kisite parce que naza maman na bino asiliki maman Lopango asiliki parce que bana fo ba yokela ka mama bomoni soko za na problème bomona ki dernièrement na sala ki vision awa nazo pesa bino mateya bato mosusu na lobi bo benga lisusu te bazo benga na lobi to kokonda nga bomoni ndenge maman Lopango akondi elambe zo sala mazopo bomoni. Donc, awa tozo ciblé Grèce. Les boumunanga ezalaki awa. Awa ekiti. Donc, kisi oyo. Oyo bozo mona. Kisi oyo esakanaka te. Soko meli kisi oyo net nga lobi na kokende école te. Donc, kisi oyo omona lelo peut-être na kolala 2 heures. Mais soko zana mbeto olali au moins ozo telema esalaka. En fait, ezana ba comprimé ya tongo, ezana ba comprimé ya po. Ya tongo wana ozo suba azo drainer omoni kisi oyo maintenant ezami balé ya pourquoi na ya tongo oyo eza 1000 donc azo benda donc soko ke toilette ozo sumba mafuta ozo fanda toilette boyo donc soko fandi ofandi na canapé azo benda ki yo moko zo msonde ezo sala pasité mais ozo sentir azo benda mafuta ok toilette mafuta na mafuta ozo pangusa boye mafuta ozo pangusa mafuta donc graisse ezo bima ngana sala ka ba recherche pour na bino bomoni ba kisa mona zuango ebele parce que fona konda parce que papa Godoma ayebisaki nga bandaki koloba nanga à tout moment kolia nga na liaka une fois même si nazo sala régime nazo lia heure tardive parce que na yebi régime nanga bomoni ebele kisi ona pakati na meli awa na ngulumi na nzoto konguluma donc lokola na yebisaka bino na libota soki mwana moko asali erreur mama asiliki abeti beba na mususu wana pesi batonyo surtout conseil donc boko zwa okondi vraiment mama Lopango kitoko makasi boko zwa kisi lobi boko zwa kisi lobi awa to komi ko travailler déjà nzoto to silisi na nzoto to komi ko travailler libumu bomoni libumu nanga ezalaka awa libumu nanga ezalaka awa ezalaka neti libumu moko boya ba tonton omoni neti libumu moko boya ba tonton la kisa biso mama po bato nyonso soki akondi akomi koteka te
bate pe ezali, bate ezali. Nasomi kisi. Bate pe ezali, hein. Bomoni, bate oyo ventre plat. Oyo te minceur. Oyo brûle graisse. Yango oyo. Donc bate pe ezali, merci, hein. Mais lobi fona la kisabino na zalaka mutema mabete donc nazo zwa 3T. Na tokisa mailena silisi kolia na meli yango. Mbala moko toilette. Biloko nyoso tu oyo. Ongulu maki na nzoto ya ebimi nango. Mais eloko ya bien ezo sala estomac. Parce que o tala ozo sala régime na 100 €, hein? Ozo sala régime na 100 et quelques euros kitoko. Parce que basi faut botala pe mbandaza moninga na yote nga moto netenga moto ko finga nga lokola na za star na kotika la star bato bakoki ko finga botala kana page na nga bato ba fingaka mais lokola na za star bon via kanga bato mosusu balingaka bakoma lokola nga ozomona bokati live bayi ko fouiller asalobaki nini asalaki nini po ba imiter bazwa o tuna la kisi donc lokola mama da bino asiliki alobi lelo akopesa bakisite donc total la question na romila voilà 3-4 minutes donc vous en avons coupé na okonda j'étais avec des potes na baninga nanga tomeli masanga bazotuna mais qu'est-ce que tu as fait? T'as fondu na lobi tete na kokoya lisusu bomona ngai elongi na ngai ekomi moke lokola liboke ya ngolo bomona elongi na ngai ekoma moke lokola liboke ya ngolo nga mama lopango bomoni ongana yebisaki bino na kokonda bomoni awa sachet infusion ezami sata bébito mwana popier s'il te plaît, je prends du... C'est pas de la tisane. Est-ce que c'est de la tisane ça? Je prends du... Comment on appelle ça? Du thé vert. Hein? Je prends du thé vert pour drainer. Je laisse un peu de bordel pendant que je vais me dormir. Ah, tu commences à aller dormir, bien sûr, t'as l'heure? Mais... Merci. Je vais manger là. Non, mais je suis en train de faire bouillir le poulet pour demain. Lisette, tu m'en as copié. J'ai pris ça. Allez. Allez. Arrête. Ce que tu fais à 11h du soir. Regarde-moi ça. Arrête. Tu vas encore faire du bruit là dans la cuisine. Non mais j'ai fini. Nge, lumbu va kumona mu vidéo va ku sa décalquer le bouton aux zava n'importe quoi. Vas-y. Alinga kaka ba mona mokolo bo. Wa mona ki enzambe. Ozana rezo mama lopango. Okondi bakasi. Chapeau mama lopango régime ça marche. Donc je vais faire bouillir l'eau en même temps. Mundele nanga benga nga mwana muke. Donc awa na sali la kamike hein, na sali la kamike. Awa na sali la kamike. Na sala basusu na baninga te, baninga jalousie, baninga complexe, baninga la haine net na botela bango chance na lobaka boy. Soki baninga vie ezo simba te bokende ko simba kisi banganga pe bazozela. Ba mupe na église pe bazozela. Soki bozo mona vie ezo simba te bokende ko simba kisi yaya. Na préféré na simba kisi 50 ans na René, 50 ans ya mbongo. Maman Nesperine, maman Nesperine ko maman Nesperine. Mon espérine faut entamiller, faut bien nanga.
Faut bien nanga parce que ngana kondi nanga. Omoni pe lisoko eke nango. Omoni. Nekese chana mama dekese ngoya o. Bon, nalingi bino mingi na komo kotsa ba saisonnement nanga. Omoni ngana bombela kabino temena ko lakisa bino. Akisi bino fona tia ba photo bokonda. Awa tokomi ko travailler masse gracieuse ya libumu. Masse gracieuse ya libumu. Parce que libumu faut kota komona ngali. Oh, wana mama le pango bien jimona ye. Mai na biso etoki, tokomi ko tia mai na biso. Omoni mai na biso etoki, tozo tia mai na biso. Mai na biso etoki moke. Omoni to tia mai na biso, to tia mokie. Donc naïbsaka bino, mandenge naïbsaki bino tokokonda Rodel, histoire fan de test aussi de fruits. Audrey test, moi aussi je vais maigrir. Bon, konda, le bina relaxa bino kisi, na relaxa bino kisi, na limbisi bino. La limbisi bino, tu as maigri, Manu, tu as maigri limbisa maman please. Na kondi, hein, parce que ma camboana, on a qu'elle, parce qu'au fait j'étais à 2 minutes d'aller faire une position pour me faire extraire la graisse. Mundela loba nanga boy, non, nazoli ngana perdre yote, okene na ba billard wana, parce que bon mwana ka miso nanga ndenge vimba boy, mwana mwasi wana ye motalinga ka benda nga mafuta, lokola vimbisa nga miso ndoki. Na kenda ayeba bien abeta nga taille M na miso abeta nga L miso evimba même mikolo boko mona mama le pango na ko changer miso ekokita bako benda nga miso parce que soko zana mbongo sakana na mbongo na mokolo ko kufa yebi liwate po ba kufa na coronavirus ba yeba kité mes condoléances à toute personne, hein, à toutes les familles. Bayeba kité donc mikolo yo soko zana mbongo lia sepela mela po yesu mokola kokita tokotuna na te kutu mokolo yesu akotuna batote soko salela ki mabe o salela ki mokili soko zana kisanula ya yo yamba kisanula donc mama le pango déjà lobby hein nsusu ba ya fukusu mama le pango azo fukusa nsusu mama le pango azo fukusa nsusu soso na biso pe ya kofukusa donc la kisi nanga yango bozo mona 3 yango hein la kisi yango 3 et puis surprise papa Godoma saleli bino papa Godoma a commandé gamme ba gamme mosusu ya caviar ba gamme wana soko hôtelier yango kokoma na yo ndundu nga déjà na yebisaki bino na hôtel les sauces mais batonyo surtout les lots mais qu'est-ce que tu utilises tu mets quoi hein hôtelier les sauces na mizoko mimona normal maboko nanga déjà ezalaka na problème te bomoni maboko nanga yango awa tozo sala peeling ba posezo longwa donc tozo sala peeling ba oyo balinga te parce que moi so azalaka na maboko kitoko azalaka lolendo azalaka fier mais moi so azalaka na maboko mabe akimaka bato abombaka maboko na foulard maboko na elongete la maboko mwindu boy c'est pas bon donc mama le pango ko sunga bino to sala famille na biso awa na yebisa bino to finga ka bato te et puis bato bo finga ka bato na page awa te s'il vous plaît soki bo moni que o likambo soki ngamo ko na pesi feu verte bo finga ka te hein soki bo moni par exemple motazo finga nazo sala lai wana c'est normal bozo bunda bozo zungisa. Donc c'est ça ce qui motoyi kokota awa monguna azolinga contredire awa bino moko boyebi mais là nazo pesa bino ba conseil ndenge ya kolamba lobi to kolamba ndenge ya ko melatina biso donc mère Abou Pierre nanga petozo solo t'as repris la même bouteille. Mais comment on appelle ça, l'extrait de bétaïne là, ça va, hein? Ça m'a vraiment soulagé. Ah bon? Oh oui, parce que j'en ai pris pour digérer, c'est pas trop. Oui, mais pour digérer, tu sais, j'ai plus de ballonnement. Je viens de commencer le ventre plat digestion. Ah bon? Oui. Yo Lula Ranga, pourquoi tu m'aimes comme ça? Tu me regardes comme ça. Yo Lula Ranga, oh. Non, comme c'est le coup la photo, pourquoi tu me regardes de temps en temps? J'ai fini. Des séries, tu sais. Non. Hein?
Les séries, Regarde, c'est pour prouver ton amour, me prouver ton amour. C'est pour me prouver ton amour. C'est pour me prouver ton amour. Hein? Oui, c'est ça. Tu sais que les autres vont dire que c'est des... Tes oreilles, ça fait des boucles d'oreilles. Hein? Ça fait des boucles. Les autres vont dire que c'est des fétiches. Hein? Oui, oui, pour te faire plaisir, j'en mets ici. Regarde. J'en ai mis. Soki bato balingani bato mosusu balobaka kisi eza kisi te. Donc awa soso na tokisi soso hein. Fona liage na pe na nzala te soso yango oyo bomoni na tia ta tomate cube ya pamba soso déjà. Donc là je dois couper na koki kolia ba cerise oyo te tant que na koki na bandi kolia te. Mais tu me fais pas une bise? Non, t'as déjà fait tout à l'heure. Viens s'il te plaît, viens dire bonsoir avant de dormir. Viens montrer juste ta main. Parce que là, je vais tout couper. Hein. Parce que là, je vais dormir. Lulendo le futubakana quoi. Attends d'abord, faut dire. Faut dire. À tes bouts. Je suis chez moi, qu'est-ce que je n'ai à foutre? Même mais si je je te montre. Écoute d'abord. Quoi? Écoute, j'ai beaucoup de vêtements, j'ai Oui, pas de oui, problème, que ce soit problème d'argent financier. Au fait, Oui. attends, Oui. Écoute-moi bébé. Problème financier, j'en ai pas. Non. Les bijoux, j'en Ah ai bon? pas. T'as La pas? maison, j'ai tout ce qu'il faut Oui. pour combler la vie d'une personne. Ah bon? Même si je porte un vêtement déchiré, je m'en fous, j'en ai ici. Même les baskets, au fait, Ah bon? ça traîne. Ah Oui, qu'est-ce que je n'ai à foutre? Oh mais putain, genre, non mais alléluia, quoi, prions. C'est toi qui m'as donné la vie, viens ici. Heureusement que tu es là. C'est pour Allez. cela, les femmes, il y a d'autres personnes qui me détestent. Ils disent Ah bon? Oui, elles disent que Qu'est-ce que tu détestes encore? la jalousie. Bah oui. Et heureusement que je suis beau plus que le mot beauté. Oui. Si j'étais moche, tu sais que j'étais mon bébé. Allez, fais ton style, regarde ça là, regarde. Arrête, je vais nettoyer. Attends, il faut dire Mote Nabino. Beauté Nabino. Allez, beauté Madame, Nabino. bolala bien. Hein? Bolala bien. Bolala bien. Bolala bien. Bolala bien. Allez. Papa Godomade. Oui, je coupe ma vidéo. Hein. Je dois aller manger. J'ai même pas faim. Donc, on a eu Sarabino Motapé. La vie en limanga na bozoba nanga. Et motanlimanga na vie. Na bozoba nanga. Na mayele nanga. Eza mondele. Bon. Na edebino quand même. Na edebino na yamba appel na bino. Avant, parce qu'il faut na kende kolia foufou, hein. Et Silimoto. Le numéro de téléphone, pas le 07, parce que le 07 c'est un téléphone de là. Non, ce qui n'a pas ce numéro pour retourner sanga awa. Lobby kaka. Oh. Bon, moi, maman le pango. Bomoni mama lopango geni zate bomoni soki babenda kinga mafuta na ligaki na vimba lisusu mweninga na nga mako Chantal Bolestinos. Qu'est-ce que tu fais avec mon radio réveil? Non, quand je... Oui. Et tu écoutes de la musique? Ce matin, oui, je me suis... je m'ennuie un peu. Hein? Parce que tu augmentes le son, tu sais comment... J'ai augmenté, oui, j'ai augmenté et puis quand j'ai fini... Ah bon. Oui. Pourquoi? Ngé, tu contrôles tout ici. La jalousie, faut laisser aussi la jalousie, hein. Oh, moi quand on a reçu le homme, je crois qu'on bomanga awa. Oh, jalousie elle est comme un hein. Nio surtout. Au fait, ce matin, je me suis réveillé, fallait na fongo la radio, na yo comme moi information na zala qui na mettre na zota la télé na lobité, na yo kana moi radio. Oh mais tu as touché ayebaka. Bomoni ayebaka. Bomoni na kondi hein, na kondi bomoni hein. Bomoni il a mis comme mazopo kondi. Donc bah oh bokokonda nazali, je fais un peeling avec mes mains. Je trouve que la lumière de la cuisine est LED. Je trouve que la couleur est un peu bizarre, mais bon, c'est pas grave. Je trouve que là, j'ai fait un peeling. Vous voyez mes mains, ça va peler dans quelques jours. Ça commence déjà. Donc, ce qu'on va faire, demain, je vais poster. Lobby, nazo lingate parce que bazo ya kokota page nanga.
donc nga nazo sala ngo pona bana nga bato mosusu bazo yaka donc MKN Fokonda yepe mama do pango mama do pango famille mobimba awa na pesi bino mbote na pesi bino mbote awa mundele nanga jalousie eleka jalousie eleka mundele o jalousie eleka pardon apesa nga mbongo soki ezalaki mpe libala mayoto kasi pe pasi kaka mais apesa nga mbongo akipaka ngai bomonaki lobi apesa nga carte bleue nakende kosala nasomba biloko lisusu te tikata lelo Belinda la Queen Belinda la Queen moninga na nga ma collègue bomoni Belinda la Queen mwasi kitoko oyo totangaka na ye bagame na yo eza vraiment bien pour na moni ebo bino awa botikela nga kombo wana ebola skin awa mère abu pieza ki cité omoni na vie boza basi nga lelo soki nga pe boyebi quand je suis arrivé en France au fait j'avais fait confiance na bateau au fait nga na koma moto moko boy atako zo finga nga je ne te calcule pas nga na pesa confiance na bateau balinga ba bomela nga mundele na nga libala omoni na vie ba oyo bazana mibali na kati ya ndako 50 passé soki mobali azopesa yo te lokola bomesana bosala vie naza pe na conseillère nanga soki ozwi Jenny Mavile ki star ozwi pe tonton André Mapieta ozwi pe Belinda la Queen aza congolaise ya Braza aza congolaise pe ya Kinshasa aza biso tobenga ngo ba Congo ba boko aza mukongo ya na Kinshasa aza mukongo na Braza aza mukongo ya boko biso tobenga ngo mukongo wa boko donc c'est ça parce que na lobeli kisi ya nini ya comment on appelle ça ya régime comme appelle moi na zomo na bato ba benga bino lobby na opesa lisusu te boko kemba na opesa te l'homme n'a pas la bino bakisi parce que ces derniers temps au fait on a sala ka ba recherche à la base moi je suis un youtubeur Mikolo n'a abandonné chaîne nanga pour Nabino parce qu'au fait il y a des gens qui pensent que au fait quand tu es youtubeur tu es payé à cause de ça bon t'es na vraie vie ce qui au salakate et puis nazolo bana bande konanga totika complexe ce qui besoin na motazo régner a comme un succès le succès est inné succès za la kande ko mama maboko ngo mona ngoli susu wa Jackson na osa azo sala ngomai parce que ezo kauka donc vie ezalaka ndenge wana nga pe patience efutanga na zwa vie ceux qui patience aide ça comme kozunga susu kitoko bako benga nga susu miswawa Michael Jackson ayebisaka bino akufa atikela nga eloko te to welela bomengo na bala toya na ba Janet Jackson na kenda na salle de bain na mona boy tale bakata ya ba produit choko na loba Michael Jackson mikolo Michael Jackson fois la parce que gamwana papa Godoma a commandé une semaine n'a pas beaucoup mindundu bako au fait ba tiamona ba au fait depuis les États-Unis to solo la kina bango ba tiamona ba tonga biloko belé na kati donc ozo pakula ngo fait yomoko na yomoko komi au fait bagoloba azwa katonga donc maman Iget kalama moi c'est kitoko au salita biso to sala katai omoni biso to sala katai ngoyo donc awa tozolinga libongo ekita lisusu graisse ventrale ekita soki graisse ventrale ekiti bakisi na lakisa kibino au fait par jour vous prenez na oya kala parce que bakisi eza ebele awa to silicite awa bifunda mais lokola eza ba plante ebeli sakate kasi to bela ki kasi to mais soko za na sida komela kiso yo te nazo yebisa bino obela kana yo obela ka tension obela ka estomac tu peux en prendre donc moi ce que je fais je prends les compléments alimentaires je les ouvre je les mets dans une bouteille en plastique je rajoute un peu d'eau
histoire de secouer, hein. Par la suite, jus na meli. Donc, ozana maladie wana ya mabe komela bakisi otokufa parce que là c'est un régime draconien. Au fait, ce sont des compléments alimentaires à base de plantes, hein, bio. Donc, le Gopezali, c'est bien certifié, ce ne sont pas des médicaments, c'est juste des compléments alimentaires. Donc, aux okonda, les opesa yo ba misisa na nzoto te, beauté pezozo ngebongebu, ngamoko lokola na kataka kovo na mutu na ngai na mikatela kiangwe mikolo yo kaka nganda basala ki feti lupango batekisaki. Donc ba mama ya braza, ba mama ya kiri, ba mama ngolo bo yoko lupango wa kiriku batekaki. Donc bo yoka histoire ya kiriku. Donc ça me dit tozana histoire ya kiriku, lupango wa kiriku batekaki. Nganda basala ki feti lupango batekisaki. Donc lupango wa kiriku etekamaki. Donc lupango wa kiriku etekamaki. Oh histoire euti na famille nanga propre. Hein? Tonton André Mapieta, lève le la tonton André Mapieta, bamoni beau garçon, bel homme. Donc le pango Kirikou était kamaki, nganda basala qui fait le pango bateki saki. Nganda ezalaki nganda basala qui fait, mais le pango bateki saki. Donc mikolo le pango Kirikou était kami. Biloko yango bomoni ezomilanga. Awa soki esili, bomoni ona lakisaki bino. Oya sika to bandi na rotier la bino bo comprendre nga moto na teka rangote. Puis je ne suis pas censé na sala ka publicité parce que na YouTube kuna naza sponsorisé le ko la page nanga peza sponsorisé, c'est ça. Donc na relaxa bino bo kitisa motema mama le pango za moto moko boy ya bilobe la te naza moto moko boy bino moko boy bi quand tu es une ou un personnage public au mona makamonyo soto ozolo bezana bato bazo bunda pona yo ezana bato azolinga lakisani parce que nazwa na vie kozwa na vie cela veut dire nazo bunda parce que soko zo fanda na ndako bona ndanga te na yebisa kabino ba conseil malamu bozwa surtout ozo fanda bon ndenge mondele nanga akeko lala na yebisa ki ye motapesa nga vie, je me vante pas. Mondele motapesa nga vie asombela nga lopango, il était là bomona ki loboko na ye mondele nga asombela nga nyonso asali asombela nga biloko ndako apesi nga carte bleue ekotaka naza moto moko te namona capacité te ba oyo bakota mabala nzala mabala mayoto mabala jedoka mabala nzango botimbela botubela mokolo yesu akokita kotuna yo konda kokota libala parce que soko uti famille pauvre zwa mobali ya malunga asunga famille yo moko pauvre ozwi lisusu mobali ya pauvre bokolia nini élément neutre qu'on considère comme mathématique bozwa zéro libungu tulu ngalo kola na pona vie na ngana bimisela ngo pe mwana nanga za na Paris awa kutu yena loba na benga kayema fi na bondumba mwana nanga ona bimisa na vie oyo na fi na bondumba na loba na ye ezala o mobali wana za nani azolinga yo carte sur table mbongo ngana linga ka mbongo bomoni papa na bino asala nga jalousie makasi donc na pona vie nanga mokolo yesu okita foto nanga yo salela ki mokili yesu na salela ki mokili soka siliki okondi ako comprendre mais tango nazana bomo nazana poto awa fona réunir page nanga bino moko bomona kana sala ka bato publicité eza pona biloko na lakisa bino na basolo to betaka naza tellement kitoko déjà mota kitoko amikumisaka je suis beau plus que le mot beauté je sentis comme la tour Eiffel moto azana beauté ya libende bosi bomona moto wana gabari nanga na tango kala ezalaki na gabari ya Roissy nazalaki monene lokola aéroport ya Roissy mais mikolo lokola Covid a réduire Roissy na lobby beauté nanga za soso gabari ya Roissy te donc to komi kondo auto komi soko komi au salitai faut le ba mama na komi kondeske donc kondeske ça veut dire au kondi ba o balata kazna zando ba mibali bazaba zandolino ba basi bazandolina la famille zandoli donc soko kondi ukomi kondeske mama e mikolo kaka kondeske na zo sala régime ya mama le pango régime draconien c'est ça donc on appelle sibina ba gros on a fana kende golia fofo ikita
pardon depuis tongo nga naliaka na tongo te naliaki te fufu fo kita nasepeli mama Marne Kalama yo tokos mère Abopia yo tokos Boleskine yo déjà oza moto ya taille omela bakiso omemango wapi tokos. Je vous fais des gros bisous les amis de Maman Lopango. Lobby demain si j'ai le temps na rocher la bino ba kisi na bino et puis na ko expliquer mais ceux qui na lobby bo benga raté bo comprendre parce que moi je vais prendre du temps parce que je suis têtu au fait. Ezana basi mosusu babala mindele ezana ba fioto mosusu bafana kana mindele ceux qui mondela lobby mfion yepe aketisi mutu na se même chez les antillais soko bimarana antillais ou fana kana antillais bazana ete mindele soko lobby a lobby mfion otie mutu na se le kolanga na yamba guerre, il y a les bosso 13 ans, il y a deuxième, j'avais 17 ans, il y a troisième, 18 ans, Moutou et Doka. Donc, sur le bimfion, il faut que Moutou makas, photo solo là. Donc, c'est ça, je vous fais des gros bisous. Na mela kisio, na mela te oyo, na lia, diga na zolia, bon moni ba kisio na mili, toko style mama le pango ya moyo. Mère Abopia, mon soussoyité na Saint-Geneviève de Bois na Saint-Michel sur Orge plutôt na kati vidéo awa c'est ça ozana nazana besoin ba kisi ya maboko pardon maboko nanga bomoni maboko nanga mikolo yo soko moni Chantal Bola ko mingi bungi soko zotala ekutu Chantal Bola mikolo bazo bunda na mwana popi bomoni mwana popi oyo penza ya mwana popi oyo maneka oyo bachaka na boutique wana donc akomi tenki toko soko moni mwasi otondi nzambe olobi moninga mwasi aza kitoko boy yepe mikolo oyo azwaki lipamboli ya Michael Jackson alalaki alamuki Michael Jackson akutanaki na Michael Jackson na se ya ndoto alamuka boye le posonyo sote komi ngebungi donc mikolo oyo soki azotambola na nzela babikeko oyo bamanike oyo batiaka na baboutique wana bana popi ya bana mike wana bazolanda meme bamindele bazosalela ye jalousie mpona nini okomi poso kitoko boye janga mama lopango bomoni maboko na ngai yango oyo bomoni mama lopango maboko na ye yango oyo donc awa tozosala peeling léger parce que soki nalongoli nga déjà omoni ngayo parce que ngayo donc nazalaka pe na seboye donc mikolo tokomi na molimo wa Michael Jackson akufatikela nga eloko te babunda na ba Janet na loba na bango bozwa nyonso tout botikela nga salle de bain nakota na salle de bain mikolo na koma héritier Michael Jackson donc Michael Jackson mikolo ozolinga otela contacter ngai ba oyo pe bayambaki ba produit na bango lokola tosalelaka anonymat tu vois. Quand tu fais le business, motozo pakola biloko, azotela balingaka te surtout les femmes. Balingaka na bango anonymat. Donc ce que lingo tela parce que na lobaka na bino maboko, nga eloko liboso maboko. So na simbi sac nanga na komina nanga fier parce que ba oyo balingaka biloko ya moniato. Naka na 5 €, 10 €, bo continuer ko sombango. C'est ça. Nazo fingate parce que chacun de nous a ses moyens. Mais na monaka, ceux qui osent moi si, osent na makoki, surtout mibali, ceux qui mobali azo lingayo, atalaka mingi na maboko, atalaka mingi na maboko. Ah on a tié moi mai, maboko ezo kauka parce que j'ai une peau très très sèche pour l'instant. J'ai fait un peeling les mains, la peau pèle. Donc maboko nanga yango. Omoni loboko nanga soki na lamuki na tongo mondela atalaka elongi nanga na maboko mais soko zomona mikolo oyo mama Get Kalama na olakisa yo mikolo oyo fo tokisa ma ya moto otokisi ma ya moto oluki t-shirt moko boye olataka te tosala choko penza oyo ya mboka mikolo nazolinga na komisa parce que mikolo oyo au fait nazozwa bato mibale bisato mikolo oyo bato ba représenter ba produit nanga na oyebisa bino pour l'instant T. Ils ont 2 personnes ba représenter marque nanga parce que wana et vous avez la chance et vous avez plutôt la galerie la fête tokolia ba caméra non pour une interrogation bref total anan mais
ozwi mai ya moto tokoloba te tokosola yango en privé kutu déjà mikolo oyo nazomona Chantal Bola komi vrai kitoko azalaka na ye mpe kitoko mais mikolo oyo nazomona awa nazomona bacommentaire komi kitoko azalaka ne toujours kitoko. Donc awa choko mpe jaja tokotika te mare abupia yo na nga lisolo mare abipwa mikolo fo koma métisse mikolo nga moto nalobi yango déjà nalobi yango live mare abupia mikolo fo koma métisse ya pembe fo koma boye parce que papa na bino azolinga lisusu te nazonga boye. Je ne sais pas pourquoi azolinga lisusu te parce que soki nazongi lisusu boye dégâts. Omoni fona zonga lisusu boye okomonanga tango nyonso nakokombolaka eklesia oyebi te nini oyo nzambe po asali omoni fona koma lisusu okomonanga tango nyonso nakokombolaka eklesia oyebi te nini oyo nzambe po asali nakokoma lisusu boye mazoboya ngai fona konda mama enza ngai fona konda le madre détox wana ozokita nanu parce que tokomi kotravaille libumu parce que libumu ozotelema libumu problème ezalaka libumu na awa nga awa eza lisusu te bomoni oyo babourle oyo ezokende donc nakotravaille ele oyo na awa déjà ekitaki donc nakotravaille ele oyo tout nakokauka lelo bokomona nga bokamwa te boloba te pourquoi komi boye eza régime awa tembe te libumu monene mikolo oyo nakomi lailai libumu o libu asali régime awa tosalaka régime tokosi bon nga nazokata vidéo nazokata loba s'il te plaît otie mai ya moto après nani napesi bino kisi te bokomi kotungisa nga nanu nga bamama kanzaku boye mpo na nini bamama kanzaku ela kisi eza mpo na lobi okomi Zamba pambola bino nga nakende odunda fufu comme il faut non pesa lelo bozana numéro ya téléphone mais bobenga te nazana pour ça na lia tokos bon nakati vidéo je vous fais des gros bisous, on se retrouve demain dans une nouvelle émission. Je vous aime beaucoup, que Dieu vous protège divinement comme un diamant. Que Dieu vous protège précieusement comme un diamant. Je vous aime, je vous porte à cœur ouvert, sans haine et sans hypocrisie. On est ensemble, on se retrouve demain. Votre maman, Lopango, Madre Lopango. Yo mama est congolaise. Nana lingi et liboum. Lobi boko melango. Pardon, Nakati, un bisou, au revoir. Je vous aime beaucoup. Amananga Nzambe. Tilka. Messenger, parce que aux joies qui numéro n'anga bien té, ma soeur depuis mon kundingwaka, n'enga besoin mon a-t-il qu'à fille des problèmes depuis mon kundingwaka, azalaka mila. Merci, au revoir. Ma boko n'anga yango, ezo tumbama, pa poswezo kindi. Bisous, au revoir. Nenge bozomona nga ona meli masanga na meli bière meli bumwezo vimba lisusu makasi ndenge ezalaki te lokola Michelin lokola Robocop na kiti tokosi na melaki mwa bière moko boy mwa canette moko na moyi esili
nameli nga namelaka masanga ebele te nga namelaka tikata mikolo soki ozosala régime pas de bière s'il vous plaît ozosala régime pas de bière soki omeli bière baballonnement ekozonga bisous au revoir à demain.